Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosola. Merci Papa, Professina Yoso. Merci Colonna Bongo. Yo ki kolela ya banana yo eh. Yo ki mitungisi ya banana yo eh. Yo moni papa si ya banana yo eh. Yo tineli biso oh. Yo tineli biso mosungi na yo oh. Papa Limbote, Bino Bible Messan, ou la Nabison Namiko, Chico Production, ou les abonnés journalistes, Bino Majoli, Nakombo, ya Majocho, Nimo Wolandaki, parmi la maison à Maman Vivto Salaki, Oraki, Maman Mora, Alelaki, Asenaki, Nisungi, Nisungi, Anna Batu, Bamessan, ou la Nabison, Amoki, Mobimba, Namiko, Chico Production, Batindi, Nisungi, Babakito Tanga Komboté. Ma bitu ya kusunga, mama Viv, Moko. Mama ngo, yeyo, mama mbote. Mbote mama. Bae balanda kibiso na mikuwa shiko production, na mkili mbimba, bata mite mama wa. Owa mesana kusunga, bayo kakindi ngolilaki, lisungi, balo bitu ya kusunga yo, na oyo, uzana, bazaiki na ngo, babitu tanga kumbote. Babitu tanga kumbo na ite. Nasi na ina pesi yoyo moko fungula ola kisa na benga cameraman na usaya benda ngo moya ngo yo sandula obomoni batu ba mensana ko landa biso na monda tie na mikwa shiko production bata mawa ba mensana ko sunga bina to tanga kombote abitu ya kotikela mama sandula mama ko kola kusabisa mbongo matindeli yo fungula fungula mama fungula panja ngo eza combien eza combien mama eza combien 1000 $100 eza combien $100 Et ça combien maman? $100. Tant on a un peu sur bon oyo. Est-ce que na sengwe loko? Eh. Na sengwe loko? Et loko te. C'est que tant on mona ba yo peu sur bon oyo yo na donc et ça l'on dengen ni. Et ça l'on dengen te ba peu sur bon o. Ah. Et ça linga somo. Na ndima ki ten e loko yo en tout cas na kamwe. Pe banda na botama na simba na nga yango te. Ne loko papa shi kwa sali. En tout cas, na ebite nzamba kitisa mapamboli ya ndenge nini na ye mutu atindi yango pona zoka le bachar de pour les autres le barazoto. $100 ngo emonanaka. Bachar de pour les autres le mangana nzoto kosimbe loko aboye. Na nzambe apambola mutu atindi. En tout cas na pers merci nzamba za nzamba ba veve. Ne loko yo na sali musala mokote na moneli ango pasite me baye ko sunganga li sungia bo papa shiko na mama joli nzamba kitisela bino man pondenge na tala ka papa shiko moteme sala nga pasi un orphelin ko kanisela batlo ko la biso ba vive papa kanisa nini pe mawa o ya yoka ke ya ndenge nini papa po kanisela biso na likamboyo papa za ministre te za soki nani teme kaniseli ba vive Nzamba pambola vraiment kiti sa man na papa shiko abate la ye azala na long vie na mama joli na mutu atinde loko yo soki nzamba yo akolela bato vraiment pambola bango makasi pona likambo esalinga somo na motema ezo beta mena pesi bino merci merci ne loko na moni pasi te carte electe ba senginga te parti politique te eloko te en tout cas ezabika mwana nzambe Penzambe wana azala na bango asunga bango atambola na bango elongo alala na bango alamuka na bango ta pesa bango long vie ne loko basali nde na pesi merci munene na pesi merci mama lobi merci na mtu atindele mbongo oyo abibatanga kombote kaniseli mama don nzambe apambola yo nzamba pambolo nzamba bakizelo ebele koleka yo sala makambo aboye ebele basala ngona mboka na biso ko ngomba senga basala ngona profit na quartier l'eterne na nyimbe yo na mawa nonde ngolanda ki biso na mikoa ya shiko production oyo kolela ya mama obi o kanisela na mwa bozuyo za na ngolungo na mwa partie bozuno mandambo o kabela mama don nzamba kanisela nzamba pambola yo atondisa wezangi pona mkoa na peso penja ba mbote malgré tout na ebina ngote na pe kombo na petit tout mwinga mama otini ka mbonto pesa mama don nzamba pambola yo abarsele bele merci zambe
kolonanga. Merci Yoshua, nyoso langa. Merci papa, mon pessina nyoso. Merci kolonanga. Yo ki kolela ya banana yo eh. Yo ki mitungisi ya banana yo eh. Yo moni papasi ya banana yo eh. Bandeko balandi mbote, oza bongo journaliste na bino Mai Joli mingi ya kombo ya Mai Shosho. Toza bongo ni misho ya misho ya sofo no fami. Na sofo no fami bino mo mwona ki ba mama veve, nde ba lobela ki, nde ba sena ki ba lisungi. Ba to ba misana kolanda biso na mikuwa shiko produsyo moki limo bimba, ba to wa mawa, ba to wa misana kukaba. Mtu mwa mawa, tanga lande ki biso na mikuwa shiko produsyo, lande ki mama ndenga lobaki. Aye oti na pesi biso sa to pesa mama ati ni biso to oti ki la mama sa sango yangoyo sango yangoyo obomona mama mama bato balande ki biso na miko ya chico production. Misana kola na batamte mama wa o simte mebeta ki bango abito tanga kombote atindeli osa yango lobinini nzambe na lobina nzambe merci ba makasi mama na lobina nzambe merci na muto yo atindeli biso o to lela ki ayoki kolela na biso ayebi pasi ya ba mama ndenge bazo soufri na lobina nzambe merci merci nzambe ya pambola ye abaki sa sous ebele Nandima kite, na yeba kite, na yeba kite, na lali, na lamuki, na mouni maje la yoko bima. Zambi nangayi, pinzo liyezo tangangayi, na bomoni, makamu siyo nzamba sali, na nzela ya papa oyo. Ya papa oyo, oh nandima kite, nzambi boli misanga nanu nasimba te, nasimba nanu likasa oyo te, na nzela ya papa oyo, oh musungi ya bavevu. Merci, na simbi yango. Nazo senga pe, nzambe abaki sela yesu se bele, e bele, e bele, po eza lambala suka te, asunga pe to kontinet, asunga ba mama nyonso ya ba vev. O bazo soufri, lokola ngai, pe abaki sela biso, abaki sela pe ye, musala na ye, nyonso yeko kende, eza laka ekende li boso, na kombo ya nzambe tata, ya bon moi, o ayoka konde la bana, o a exosaka, maloba ya bana na ye, azongi saka biyan. Ya pesi, merci. Merci mtu atindi mbongo oyo nzamba pambola yo za bonga ka ekipe mumba ya chico production ya makasu bo muni toza wa tokosa kate tolia ka pe ya mtu ki ya mtu te tango kanisi ba pesa mtu to pesa ngo mbo muni na milini mama ko tombola so susa ngo ala kisa mama joli ali ka mtu ki ya mtu te so ki bo bika to pesa mtu pesa kando muni na koti na koti penza mbo muni ki mama ngo ye na bilili mama ngo pika ka yeyo na changer lo nya mama te na ki mama msusu te ka mama ngo ye yo mtu akanisi kopesa mama ombongo don nzamba baksele bele nzamba pambola maka yo tineli biso sika tenza mako pambola mtu azosala boye babato tanga kombote umanga ke don babatebe bazaso pesi ba pesi bo batineli mtu betanga kombo na ngae wana pinjo peso pinjo na bonte me ya pesi ya biko tanga kombote ya lingi nzambe moko atanga kombo na ye don pasale babin nzambe moko atanga kombo na ye nzambe pe ko tanga kombo na nzambe pe ko pambola o ya koleka tozaka bon ekipe ya le oza bon bon ekipe mon bimba ya chico production papa biso ye ngolo bela sunini ngolo badini merci mama pour la parole. Nabika ka keno zambe oyo apambola moto o atindi yango puisque te pa mama awa to ekipa mama te mama tokei tokoya ye to yesu pa mama sus ye dimanche te pa mama te kotike o batindi pa tokika pa na ye kumba mutu bisu bipete bisu bipete menza menda ibu mutuana mama to to auto sinoni kate lekte to singe loko moti me to komisi o batindi pa na bisu tokika pa na yo ye to komisi pa na mama yangwa mkito yobanga yangwa janya tuto kwa yangwa si. Gloria, toti kila mamambo, ulubini, pona munyo yembangu, uzaiki note na munyo yembangu, ulubini.
Nina le babo et bana papa kufa te wana muta ko yede biso teni famia mama ni famia papa yede biso muto atine biso mbongo to senge merci nzama pambola e nzama pambole vraiment to yeba kite la sanga na mbongo ngo nanu na nyimo po simba ngo yango yo mbongo yango to moni yango ezabia nyose za mubimba yango nzama pambo ya muto wana. Merci yo za kanse mpa mama wa mwana boni moi liboso mama merci bino moni donc ton to pesa pa mama mbongo Gloria azali ki mpanji lekeli Gloria na makabo Gloria fukami abina ya koloba ya onde bitia Gloria yaka ya moni ya koloba donc lekeli Gloria Gloria lobi banda papa bango kufa batukala mona ninde kwa mama te ninde kwa papa te baya kotala bango bavandika ba mona ba tinde bango $100 donc ya boezala te lekeli et donc lekeli penza yango bi ayo senga merci merci na muntu akanisi mbongo biso petu ebina biso ete Gloria biso petu ebina biso ete soki kombone na soki pena te ebina biso ete abebe batanga kombone ete apitini ka mbongo te ko pesa mama donc nzambe apambola yo te ebina biso ete menza mende mtayebio papa chico Papa, Fondation Papa Chico. Nous avons une beauté aux journalistes, c'est une maille jolie, mimi, mobile, un combo à maille chouchou. Eh, avant tout, bon, on a mis qu'on a pris la Chico Production. L'émission est bien souvent nos familles. Non, souvent nos familles, on a beaucoup de gens qui parlent, maman est veuve, maman est maman, elle est bien souvent, maman est bien souvent, maman est bien souvent, elle est bien souvent, maman est là qui. Ta mama le like bato balanda ki biso na mukili mobimba na mikono biso ya shiko production bato mawa au ba misana ko sunga ta mona ki bongo akanisi biso mama biso na mbongo bomona abaki batanga kombo na ete peto ebi na biso peyete mama biso na mbongo bomona oyo abi to ya kotikela mama na biso $80 ya ngoyo na si papa biso ko tanga 20 to say 40 $20 ça dit $40 au lieu de $50 60 70 $80 au moniteur optique à maman Bourne, aux équipes en bêche de production, Anakin, Toko Sakate, Tolé Rapé Moutoukia Moutouté, au moniteur au PC, au PC à Moutoun, Dengépé et Kokoma, Moutoum Swingi, maman Toubina Bussouété, après tout temps, absolument comme bonnet, peut-être même après comme bonneté, mettant à l'andaki, n'a pas besoin à Zanamon, n'a qui oya Zanamon, tant à monaki, maman Ne Kokonae, habitué à Kotiki, les $80, maman, $80, on te retique là, au Bakabelo, au Lobinini. Lobi merci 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 mbongo oyo mudo pesi mbongo oyo akenda musika agumila nkon msusu akubanzira ngai merci nzambi apambula bino Maman Lobi, Corona Bisso, Alobi, merci, merci, on t'a pessim bon, oh, on zambé à Pambolae, à Rokende, Moussika, n'est-ce que moi, nous, quand je suis là, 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 maman suis là, je suis là, je suis là, Banda suis là, je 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 suis après ça, on a un bon goût, après ça, on a un bon goût. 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 On a un merci. Maman Binza Pambola, tu es musica, merci, au coco nae. Tu es aussi la bino, bon, tu es aussi la coco, bino, ti, coco. Bato amite mama o balanda kabiso na mokili mobimba na mikwa shiko production to balanda kingana mama mtatini mbongo o aoki mawa so ipaza mwana mwasi so ipaza mwana mbali to ebite metanga mona ki mama na eko kona isela ki pasabi aka nisela ko kona mbongo $80 o to ko tikela ko kona bino ko ko moko ko ko zangu so tanga ngo susu zambo ngano tanga ngo tanga ngo o laksa biso cinquante
$60, $70, $80. Fondation Papa Chico a des la gloire, a des la gloire, a des la gloire. Yango papa, papa Chico, yo kaka se mon mongo ya zambé, kuyo kaka, batso ya moki. Un franc pour ba orphelin, ba liata lip. C'est la toile embaillée. Nous avons un nom pour l'angari, nous allons voir un bébé, nous sommes sans doute. Je suis un peu plus de temps.
Merci. Maman, je vais vous Maman, le vie, elle m'a envoyé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans un zambé à Pambola. Amen. Papa Chico a bien zambé à Pambola. Maman, il lobby à la la Kinzala. Maman, il lobby à la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on a. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on a. Ayo mona soso na lo so don zambe a pambola o penza amen e pele ya ko bakisa te mezambe akota likamuna yo osala ka boeza la malasuka te ezala ye continue continue po jobi na lalaki zala na lia ki te amen na siri si priyeng na moni dio ma ye ko benga nga yaka na ye eza ese mu ka amen zambe a bakisa Maman bi wumela. Wumela. Maman bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Boye. Biso ba maman veve to pesi papa su commerce. Vraiment na yoki motema passe. Papa za ofelin. Na kanisi ba maman veve. Za likambo mukete. E sali passe. Aza député te. Aza na mbongo te soki azaki na mbongo. Peut-être une belle salle organisation moko pona ba mama oyo et kamusi batu. Donc sale biso passe un orphelin aza député te aza na nini te mais kaniseli ba mama oyo tala neti bana mike wana papa tiki bango bana mike mais soki papa déjà bandi kozwa likanisa modèle oyo to yebite nzambe soki a pamboli to koma na niveau nini yango la papa na yo ki mawapena peso merci na likanisi oyo zwi pona biso ba mama veve pona kosunga biso nzamba pambola yo bato mawa basunga yo yo po sunga biso o to lobi yangwa papa shiko ayele ya pamba to koyali susu po to kabula bilamba mikolo awana sena moye bakisela mikolo na sena moye kunela ye bitumba papa nanga Longi saye na mikakata no nyoso Longi saye kolona bomo Ah Yesue Fona Papa ya bana ebele Papa Chico Papa Chico Papa Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele, Bakissé, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, banana yo. Na vision yo pesi kolo nanga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bango e bakisela e mikolo awa na sena moye bakisela e mikolo na sena moye
Dans notre église, Christ sans frontières, Papa Chico, vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, toi aider Ndekoshiko pour une initiative à Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, à Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien, ils ont un beau. Pour ils ont ça, ma vraiment, mon amour, il y a une image, Ndengo aider Bana Orphelin en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bachel, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, initiative, Oyo. En tout cas, ils ont vraiment mal à mon aider. Donc, action, en tout cas, tout soutenir. Donc, c'est ça. Je suis très heureux de vous parler. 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 Matériel, suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler. Je suis très heureux de vous parler. À mon niveau, je suis comme ça, la moussala, niveau organisation, les autres, la moussala, niveau ONG, les autres, tambours. Et aussi, on a vraiment soutien à eux. Ils ne connaissent pas nos pécités, ils ne connaissent pas nos poussinités, ils ne connaissent pas nos soutenités. Ils ont vraiment temps pour soutenir l'initiative pour les Cambois chez l'opposition. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma ramène sa mère en marche pour ma remettre à mon avis, pour mon félin, pour mon défendre, pour mon Congo, pour mon lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, Bana oyo ba kufela baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais nanzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana ta mususu mwa espoir moko na avenir alors yango zo kosenga vraiment na batu nyonso to bazali na bonne foi baya oui bah ça la moitié mais malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kuiki akokite kusala musala wana bisomo tumo na rande tuzan la famille kama sana kuzana ba na mi balimi sato mais tumo na kie mbongo tuzo mesa insuffisant mais na zelande ko azabu na la bonne foi malgré que oyo yaza kuzwa zoko kwa même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé
esika pona kotia bango. Alors tozo kosenga que tozo sala appel na mutu nso tu kwa kokumuna na 1 franc, 1 dollar, kwa kokumuna na 2 francs, donc selon possibilité. Donc on nzambe ko touche yo, a kotia na motema, donc tozo senga vraiment que aide na bino ezali les bienvenus. Donc na fondation ya Chico Production. Na banzi ke nzambe langai Zambe tuza kubundela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndengele kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tufungoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe ka kupambola biso akopambola pe mabota na biso. Alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tusunga na biso na kombola Yesu Kristo. Ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa.